Oui, mbote na bino nyonso balandi ya magazine La Voix prophétique. Vraiment les lotoza lisusu nesengo mingi ya kokutana na bino boza ebele na sima ya ba poste téléviseur na bino bozali kolanda biso magazine La Voix prophétique. Tika nzambe alola apambola bino po ete bosala confiance na magazine na bino La Voix prophétique wape pai bozwaka sango malamu na nkolo na bozindo penza tomemilaka bino maloba na nzambe me na bozindo na yango penza. Vraiment boza ebele bozali kolanda biso na mboka ya Kinshasa na engumba Kinshasa, boza kolanda biso en dehors ya ville ya Kinshasa na ba province na biso pe bozali kolanda biso na banzela ya YouTube tango yango officiel wana chaîne na biso ya YouTube nzambalola apambola bino nyonso pe bino ba obolembaka te na kobenga biso na kokomela biso. En tout cas merci pour la confiance na numéro na biso eza affiché à côté de l'écran. Vraiment vous allez toujours kokomela biso kobenga biso pe kopesa biso ezali bongo ba idée na bino pe ba pensée na bino. Vraiment toza beni na tina na yango tika nzambalola ayeba na kopambola bino nyonso. Merci na équipe mobimba technique qui nous accompagne na mokolo ya lelo. Et voilà, magazine ya lelo, La Voix prophétique, nazanga mon côté. Nazana un serviteur de Dieu, il a déjà passé dans le magazine, je crois les loba mususu ba mona pour na baligoso, mais ba mususu e kozala mbala ya mbote parce que ba mona ke déjà na mikolo uta ekoleka koya na magazine La Voix prophétique. Pasteur Alexandre Aidini mbote na yo. Mbote mama Loria. Vraiment tozana esengwa kokutana lisusu yo. Kapena sana esengo makasi ya kokutana na bino na pesi mbote na balandi nyonso. O bazolanda biso na ngoka oyo. Merci mingi. Kapena tonzi na esengo ya koya lisusu weza akimbala liboso te comme mama Loria na lobi. Ba mususu to sito mona naki ba mususu ezambala liboso lelo kasi esengo ya komona na lisusu. Voilà, esengo ya komona na lisusu na magazine La Voix prophétique pelelo to elibino bonne nouvelle oyo eza likambo to yo kaka yango to mona ka yango melelo to likolobela encore lisusu dans la profondeur to zolobela un sujet qui dit crois seulement ndima kaka yango nde sujet na biso to kolobela tout au long ya magazine ya mokona lelo. Peut-être yozo angana ndima kat mais to dingete olanda biso lelo pour comprendre nini tolingi tolobela yo na mokona lelo. Alors pasteur d'entrée de jeu, lorsque tozobela croit seulement tozobela nini en général dans l'introduction na yo? Croit seulement tozobela lolenge ya kopesa kotia motema kosala confiance c'est pas ya nzambe na liloba nae. Eza na bato ebele ba miyebi ete banzima kaka banzimi mais kasi mingi ba yebi te penza nini banzima kape contenu ya oyo banzimeli eza nini na ba misusu pe bazana makanisi na mituna ebele kotelaka bango na mitu tango balobelaka na sima ya konzima mingi ba yeba kate penza konzima yango elakisi nini to konzima esengeli emema nini na bomo inangai konzima ezosala nini ezopesa nga nini ba mituna ya ndengo wana ezongelaka bato ebele bayeba kapenza te ndenge nini basitue konzima yango. Est-ce que Nathan oyo pe to ko kolobela lisusu croit seulement parce que tout le monde a déjà que bato bazondima? Est-ce que ça pona ba oyo déjà basi bandima Yesu to tant to ba croit seulement ça pona kaka ba pagana? Croit seulement eza pona batu nyonso. Ba oyo basi bandima bakozwa part na bango, ba oyo pena no bandima te oyo bazana no bapagano bakozwa pe part na bango. En fait na fondamentalement toko loba ete mutu nyonso azalaka na konzima andimelaka eloko moko andimelaka mutu moko andimelaka science peut-être andimelaka azana eloko moko place moko atia confiance na ye place moko andimaka maloba moko ayoka ka webisala confiance na motema na ye mais awa tolingi tolobela konzimela nzambe pe liloba na ye yango nde penza place to sengeli ko vandi sama donc ekosala ke bato ebele bandimaka
mais en ce qui concerne nzambe na liloba na ye baza penza na konzima wana te. Bango nde tolingi tozongisa, bango nde tolingi tolobela pe bamisusu bandimaka bandimelaka nzambe baza na kati ya boklisto kasi baza pe na part na bango ya konzima oyo ekosunga bango lelo bayeba lisusu ko se situer par rapport ya konzima mpona bango lelo oyo. Voilà, bandeko balandi, tozoko bana magazine abisso la voix prophétique. Maintenant, tozoa lorsque tozolo bela croire la définition pe kokota na ba mo mususu wana définition oni ba kokosimba na mo tozolo bela croire to penzima na lingala. Croire to penzima na lingala eza donc par définition eza kotia ko pesa confiance. Kondimela toko yamba sango oyo bapesi yo komipesa na yango pe kosalela yango nde yango ezolakisa croire seulement. Donc croire seulement eza ezo exclure ko réfléchir te. Ezo exclure te ke omituna mituna mais ezo pusa yo oyamba oyo yoki okanisi yango ososoli yango malamu ondimi yango pe obandi kosalela yango wana nde ezolobela croire seulement et sa façon simpliste te ya kondima kaka nyonso oyo ososoli te nyonso eza plutôt il faut opénétrer makambo oyo ozoyoka bainformation wana okoko verifie yango pe okoko luka komanyola yango malamu okoko ndima te biloko oyo comprendre te biloko oyo ozososola te okoko yamba yango te nyonso oyo kaka ekoko simba kati na yo profondeur na yo nde okoko ndima yango nde ekoko sunga yo pe osalela yango na lolenge ya malamu. Quelqu'un a dit on croit seulement en Dieu et puis on ne croit pas à une chose. C'est ça qui phrase. Et elle dit je crois que je l'avais vu. Elle dit tu penses que tu l'avais vu. On croit seulement en Dieu. Est-ce que on peut affirmer en gros que croire c'est seulement à Dieu ou croire aussi on peut croire à une chose comme vous venez de le dire. On peut croire en une chose. Na mona qui était donc na solola ki na yete na yebe penza fond ya makanisi na yete na koko attaquer directement te kasi c'est que na koko lobaisa ke okoko nzimela nyonso lingi puisque dans croire il y a la confiance, il y a konzima ko accepter, il y a l'obéissance dans croire, donc tout ça il y a l'attachement. Donc tout ça on peut se retrouver au konzimela ka boy na yo mingi koleka batu mususu ce qui a lobby et si le okoko ozala kana confiance ya camarade na yo moko boy ata mobali na yo to mwasi na yo a lobby ce qui camarade wana solo baki yo pona yo ezana mutu bongo azana confiance ya mutu moko donc akokoloba il croit en cette personne. Ok. Voilà bandeko balandi ya magazine La Voix Prophétique en tout cas toza ko lobela lelo croire seulement di makaka pe to koyeba tant to lobela croire seulement et puis mosa nzamba vandi si biso na angle o yesenge na biso to comprendre dans le bis croire seulement en Dieu et en sa parole. Pasteur, pourquoi seulement en Dieu et à sa parole? Pour nous ko sukaka na Dieu te mobakisi et à sa parole. Parce que nzambe atambolaka na liloba nae. Okay. Toyebi ezana lolenge mususu te o toyebeli nzambe soki na liloba na yete. Biso tomona yete tokutana na yete o ezosala konzima na biso eza liloba nae. Donc pona nini na lobi nzambe na liloba nae puisque comme na lobaki yango ne bandeli ezana balolenge ebele mutu akokonzima. Akokonzimela biloko ebele pe batu ebele. Kasi lolenge ya malamu ya konzima eza konzimela nzambe. Pona nini o eleki oyo na tiango likolo ya nyonso parce que oyo ezali clé eza fongola oyo kofungolela onzela ya bomo ya seko bomo ekosila te. Nyonso tozana ngo sikoyo ekosila. Tolinga te ekosila. Atonzimi te ekosila. Nyonso ibandaka pe sukaka na bomo ina biso pe ibandaka pe sukaka mais sima ya bomo oyo bomo mususu ezali o wana tozokota kuna na nzela ya konzimela nzambe pe liloba naye parce que kuna nde alaki biso ete ba oyo banzimi comme Jean 3:16 le verset le plus connu car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné le fils afin que quiconque croit. Dieu a aimé le monde c'est qui mutu nyonso nzamba linga mais seulement ba oyo banzima
nde bakokozwa lobiko non la kondima ekomi fongola mpona koaccéder na oyo na bomoi oyo eza na nsima ya oyo tozali kobika sikoyo ata tondimeli yango ata nalobi mbonga na kondima te ata nalobi lokola bamosusu bazoloba non lifelo nde eza kaka wana se lola mpe eza kaka wana se tokokoboya okokoboya eza liberté na yo mais ntango ekokoma mokolo yango okosala ndenge nini puisque eza vérité ekochange te eza te mpo oyo olobi ekokoma te nde ekokoma te. C'est pas aussi parce que ngana lobi ekokoma nde ekokoma non mais parce que eza déjà bongo etia mandengo wana eza na tango oyo mokilo ekosuka bomo ina biso ekosuka nyonso ekoleka kasi nzambe na liloba na ye bakotikala seko bongo ba oyo bakangami na nzambe nde bakokoba ko vivre na ye na bomo oyo ya seko oyo ekosilaka te. Voilà, tozo landa vraiment na bouquet bignonso au Ezali magazine croit seulement à Dieu et à sa parole parce que Dieu lui-même reste Dieu et sa parole yangweza ko accompagner biso à tout moment et à chaque instant. Mais un pasteur n'a évité ce que maintenant to kozwa est-ce qu'il y a au moins des avantages lorsqu'on dit à quelqu'un croit seulement? Est-ce que ça a un avantage lorsque nous croit ou est ça seulement par rapport à la vie éternelle? Croire seulement et ça n'a pas avantage. Là, je dirais aussi que condiment, croire ou la foi, et ça n'a pas dimension ébélée. Et ça n'a dimension où ils ont pu se salut. Donc, ce qu'on dit, aussi, bon, moi, c'est qu'on a banné tout à l'heure, mais et ça n'a condiment oyo, et ce qu'on dit, ça y est, na makambo, na bon moinayo ya mokolo na mokolo. Soko yoki liloba moko ya nzambe ondimi yango sosoli yango oyambi yango na motema na yo bandiko salela yango epesio ba ouverture na bomoi na yo ya mikolo nyonso ekotisi lipamboli ya lolenge moko ya lolenge ya bokeseni na kati ya bomoi na yo ya mokolo na mokolo ezana okokondimela okokondimela sokondimeli par exemple lobiko okomona ke lobiko ekoti na bomo inayo soki ondimaka lobiko te c'est là que nzamba za moins compliqué sokondimaka lobiko te malgré nzamba za na nguya nyonso abobikisa yo te akotika ona kati ya maladi na yo mais soko bi ondimi lobiko okomona lobiko ye na kati na bomo inayo okoko koya maladi obiki. Mais et ça peut na ba dimension oyo liloba nzambe solo ba je détournerai la maladie du milieu de toi. Donc en ce moment là soko komi na niveau wana au lieu o maladie ekomela yo obela bongo obika non pendant que maladie so ya nzambe alongoli yango déjà na nzela na yo. Donc je sais pas il nzamba ami bongisaka kaka ozwa signe moko yeba ke kama ngaki koya kasi nzamba epargne yo parfois omoni oloti ba accident ebele oloti osali ba accident oloti okufi oloti ozana hôpital obe oza malade makasi kasi ozeli comité tant que so sambelo lobi izaki bandoki lokona sambela ke non nzamba la kizo kaka ke asi a épargner yo alingaki oyeba kaka ke likama izalaki kasi na sina longola kia vraiment. Voilà, bandeko balandi tozokoba na sujet na biso ya munene o tozoloba la croix seulement pasteur makambo zoloba est-ce qu'il y a un sous-bassement biblique oyo bandeko bakoyi komona makambo yozo bakete eza na kati ya Bible au lieu que tamso eza pensé ya pasteur yemoko abongisi yango nde ayena ngo alobi croix seulement. Croix seulement eza na ba sous-bassement biblique. Eza ebele na yebi kutu tesoki na tanga wa pinatiko wa. Puisque un seul au bandeko bakoyi ko simba pour que sunga parce que c'est un magazine religieux que sunga quand même na méditation ya mutu pour être assez magnifique que texte moko. D'accord, pour na kotanga texte moko toko kozwa 1 Roi chapitre 17. Na poni oyo facilement parce que eza interaction entre mosali ya nzambe na mwana ya nzambe moko. No toyebi 1 Roi chapitre 17 ezolobela mosakoli Eli ana makambo asalaki ma chapitre oyo eza na malakisi ebele kasi na ebandeli nazotanga ka verset ya liboso 1 Roi chapitre 17 verset 1. Élie le Tishbite, l'un des habitants de Galade, dit à Akab: L'Éternel, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur, est vivant.
il n'y aura ces années-ci pas de rosée ni de pluie sauf sur ma parole. Oyo ezali mosakoli Elia balakisi ye en tant que moko ya bavandi ya Galade. C'est-à-dire asakaka mutu moko oyo avandaka na mabele lokola yo na ngai tovandaka na mabele biso tovandaka na Kinshasa. Kinshasa eza munene yo za peut-être na Lemba, mususu aza na Matete, mususu aza na Changu kuna, mususu aza na Yolo awa, mususu Gombe, Mongafula, mutu na mutaza na kwa na ya avandi. Donc awa lobe Eli le Tishbite, l'un des habitants de Galade. Donc moko ya ba oyo avandaka na Galade, moko ya ba oyo avandaka na Kinshasa. A telemi à quel bossa mokonzi alobi l'Éternel, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur. Donc là Eli alakisi et alobeli na nzambe na ye place azotia konzima na ye place makasi na ye zouta et nzambe oyo wapi azana na ye na relation de place oyo Eli avandeli place makasi ya maloba na ye uti nda alobi oyo nazali mosali a présenter na nzambe après alobi ngai siko naza mosali na ye a présenter nzambe oyo wapi yazo salela nde alobi siko oyo mbule kobeta te londende pe kozala te kaka soki ngai na lobi Eli. Vraiment un homme qui parle. Un homme qui parle et il parle efficacement. OK. Donc, Eli alobi mbule kobeta te biso no soto yebi kenzambe nda betsa kambula betsa kasi likola batamalamu likola batamabe apona kate o bilanga ya mutu mabe na mbula kobeta batete beta kapona batu nyonso kasi Eli alobi mbule kobeta te atalo ndende pe kozala te kaka soki ngai na lobi mais ya so kaka soki ya alobi pona nini po ye azali mosali ya nzambe pe alakisi nzambe wapi ye azali kosalela alobi nzambe ya Israel nzambe ya bomoy tango akiti na se alobeli nzambe ya batata na ye nzambe oyo aza na ye na boyokani na alliance. Donc Eli azo s'appuyer na relation ya nzambe ya bapapa na ye kasi na nzambe oyo ye moko pe aza na boyokani na ye. Donc eloko ya liboso na kati ya konzima eza koyekola nzambe oyo balakisi yo nzambe oyo batei yo pe eloko ya mibale eza sikoyo ko développer relation na yo moko na nzambe koyoka kaka nzambe oyo balakisi yo te batei yo nzambe oui c'est bien balakisi yo nzambe balobeli yo pona nzambe ezali malamu babeteli yo masolo ya nzambe jusque là eza masolo ndenge biso tozotanga texte oyo jusque là eza masolo mais eko changer ekolongwa masolo lorsque biso moko tobandi ko comprendre yango tobandi ko kota na kati na yango tobandi ko vivre ko bika makambo eza na kati ekomi bomoi na biso donc esengeli elongwa masolo oyo babeteli biso esengeli elongwa makomi pe ezala na bomoi na biso. La Bible en soi okwa batu msusu na monaka soki azana ba problème soki azana mikakatano ba oppression démoniaque soki azana ba attaque mingi na butu no bandoki baso tungisa ye tout ça ba esprit so tungisa ye wana okomona ye asu Bible ya tena oreye alale ya eko sale loko te ma Bible na ye ya ngone protection azu ati alale ya ngone alale Bible lokola protection wana tando kisoka ye akosimba ukaka. Est-ce que soko kena ndako nganga omona na no Bible te kuna na ba loge satanique ba Bible ezali Bible za partout but ete kama kana wenze wana na bandoki bazana batu ya lolenge nyonso bazali pe oyo azoteka Bible wana tangu sisa bongwana na ete mais azoteka Bible donc asimba kango mais esala ka yelo côté o eloko zo changer tangu zo simba Bible eza non seulement kotanga po soki otangi yango lokola livre nyonso okokotanga ngo pe lokola livre nyonso ba livre sebele otangi oyoki yango net information et puis oleki mais soki otangi yango et que o appliquer motema na yo na kati oyambi yango lokola solo na kati ya bomo na yo en ce moment là obandi ko vivre yango nde okomona ke e bandi ko changer vie na yo. Bible c'est plus un livre expérimental que littéraire donc eza ba information te ozoyoka mais eza ba information il faut esengeli oyamba pe obanda ko salela yango tango bandi ko salela nde okomona ke e bandi ko e komi na bomo na kati na yo.
Voilà, je crois que tant que ce monde en a texte, c'est que Élie a qu'on croire en Dieu et puis à sa parole, parce qu'il y a le lobby, l'ilobalaïende et comme maintenant à l'exécution. Parti, on a commis koloba l'ilobalaïende, mais on est sous l'ilobalaïende, mais comme l'ilobalaïende. Donc, ce qu'on a angle, on a croire, on a aidé, produire et l'eau, on a tout essayé l'eau, on sous des salés qui n'a croire naye nde et produire eloko oyo parce que Eli aza nalobela ki a présenté nzambe naye nzambe nini oyo azonzimela et puis a présenté relation naye na nzambe wana yango nde epesi makasi na oyo ya lobi Bible soloba na 1 Samuel lobi nzambe sana sima ya maloba ya basali naye pona kokokisa yako et puis Bible eza mutu moko oyo Bible lobeli de manière explicite que maloba nyonso alobaki eza Samuel abi maloba nyonso alobaki ata moko te ekoya pamba nyonso ya loba esalema pe batu nyonso bayebaki ke nzambe aza na Samuel mpona nini po nyonso bandaye koloba ebandaye kosalema bon nayebi te ndenge nini tokomi kuna nalingaki vraiment kokota na domaine wana te parce que wana eza plus côté kondima mpo na basali ya nzambe vraiment pona ndenge nini nako ko sala pona kofungola ba surnaturel kofungola ba visitation ya nzambe ou utilisation ya puissance ya nzambe na kati na bomo inaye. D'accord, voilà bandeko balandi eza magazine La Voix Prophétique biso tokundola kande tant vous va croire seulement pour moni sike mimi biso parce que bikutu wala basa nzambe parce qu'il y a aussi des basala nzambe qui nous suit bango pe bazo zoa ya bango pe par na bango et toute catégorie de personnes bazolanda magazine La Voix Prophétique. En tout cas, enseignement oyo et pambola yo bisikanyo sozali kolanda notre magazine La Voix Prophétique. N'hésitez pas de nous écrire, n'hésitez pas de nous contacter. Numéro na biso yango wana eza affiché na écran na yo. Vraiment numéro orange ou contacter biso à tout moment. À tout moment, si vous avez une question na yo pe, tu peux l'envoyer sur le plateau tokoyeba bongo na ko répondre yo par rapport ya magazine oyo zali kolanda croix seulement ce que ça la question. En tout cas, n'hésitez pas de nous envoyer vos questions par rapport à enseignement oyo tozali kopé sabino pe oyo beaucoup bozwaka na magazine La Voix Prophétique parce que tolingara toujours été beau à la béni, tolingara toujours été beau pambolama par rapport ya bon enseignement yon le lot tozolo ba croix seulement. Des fois, on a un magazine, mais aujourd'hui, nous te disons, crois seulement à ce que tu verras des bénédictions, de grandes choses. Même dans le domaine, nous allons faire comprendre, si tu crois, tu verras. Parce que tout ce combat, en tout cas, s'il y a des éléments à retenir par rapport à un sujet, crois seulement. Crois seulement. Et loko ya liboso eza photo zongela photo tobwa kate basali ya nzambe bazolanda biso mutu nyonso amebenge mosali ya nzambe c'est parce que ayokaki nano liloba ya nzambe liboso kobenga yekolobela donc yango wana Eli a me présenté comme étant l'Éternel, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur et vivant. Donc alakisi epai wapi avandeli donc oyoka kinzamba lobela kio yango wana ndimaki oyelakisi ete avant yo ondima nzamba sanzi melakio donc wana eza foi ya basali ya nzambe nzambe ndanzimela kio nano liboso petangwa ye epa na yo généralement yo kima kinano boya musala pasi ngi kosala kote ngana sala wa projet nangebele nazana ambition nangebele voilà nazana makambo nazolinga na sala et puis nzambe peso ka bandi kolanda yo akangi koto yo kimi kuna lanzi yako ti nandengo yeko nzima donc nzambe ndanzimela kiyo liboso yo yeko nzima na sima penza mais ondimi pona nini pona liloba na nzambe pe mutu nyonso oyo andimaka eza pona liloba na nzambe tonzimaka po nzambe nde ayaka epana biso nzambe nde alobelaka biso pe mingi nzambe asalelaka mutu pona kolobela biso pona kokomisela biso liloba naye na yango tosengeli te ezana bato bazelaka non nzambe soka lingi kolobelanga aya kolobelanga ye moko est-ce que soki nzambe ye kolobela yo osa sûr ko comprendre makambo ye kolobela yo est-ce que pasteur te font non entre parenthèse est-ce que ça mabe ko lobeli yo ngapi funa zo confirmation ngapi funa yuka
ça la sûr que yesu nzambe mutalobi eza mabete koloba nzambe yako alobelanga moko soki naza na posa confirmation esengeli toyeba eloko moko nzambe alobaka nzambe azaka na posa ya confirmation te nzambe azaka mpe na posa ya koconfirme te nzambe psaume azoloba l'Éternel parle une fois mais il y a une armée nombreuse de messagères donc nzambe alobi kaka mbala moko mais basali ya nzambe oyo bayoki liloba ya nzambe wana baza ebele oyo bakokomema yango epa na yo donc okokobanda koyoka yango oyoki yango lelo okutani na mosali ya nzambe mosusu oyoki mbula mibale eleki okutani mosusu na moto mosusu oyoki lisusu mais tanke nzambe azolobela yo ça veut dire que nano osaleli yango te oza katika ya parenthèse nzambe alobeli Marie aye kolobela pe Joseph oui ça ce n'est pas une confirmation. Ce n'est pas une confirmation. Oh, comment ça? Nzamba lobeli Marie po aebisi alakie aite akobota mwana akosalela epo abota mwana oya komema lobiko na moke. Mais ayekolobela Joseph tangu Joseph alingi akabwana na Marie po amoni Marie azala. C'est pour ça qu'il a confirmation te que ça nzambe. Voilà, Wadeko Walandi, je crois que Kangi rapidement parenthèse pour poursuivre l'élément autosozoa par rapport à notre sujet croit seulement. Nzambe alobela ka fait mutu na mutu na tango na ye na tango il faut jouer rôle na yo a commissaire message na tango wana donc mais koloba ke nzamba lobi il faut na vanda na zela na confirmation wana okoki comité na ba problème sans que au s'en sortir na yango donc malamu ezali oyoki liloba ya nzambe oyambi yango okokozwa temps ya kosambela po ye bandenge nini kosala ngo la wana nzamba akoriente yo akosunga yo kende boye zonga boye ou bien akomema ba circonstance pa na yo oye ko pousser yo osala makambo ya linge po ezape mutu nyonso te aza capable ya kovanda boye nzamba lobela ya yo ki nzamba lobela ka batu nyonso mais aussi eza batu nyonso nde bayoka kate. OK, voilà élément ya liboso to lobi eza batu nyonso babengama. En tout cas, ils ont d'abord entendu la parole de Dieu. C'est-à-dire Dieu lui-même a cru à notre place bien avant que Aya et Sika Oyo Zali. Vraiment, Moussala Nzambe, Ozali Kolanabiso, qu'on néglige Moussala, Oyo Zali Kosala Tepe, Oyo Zan appelle, petit Lelo, Nan Nozon Zimate, Pozoze la confirmation. Et pas que quand Dieu a dit, il a dit. Et il sait pourquoi il a dit. Dans Oyo Zozela, et Zabamakamu, sous-supposa qu'on s'est préparé, le quoi Moussala Nzamba Lobi, il y a encore des messagers, Oyo Bamemaka, encore la parole de Dieu. En tout cas, la têtuité à la voix de Dieu, crois seulement. Vraiment, ce que ça peut hésiter dans l'appel nayo aux autres non Jonas, il y a pas que complique un peu conséquences. Il y a Jonas, mais sinon crois seulement, serviteur de Dieu, servante de l'Éternel pour la mission au Dieu azali ko confier et pas nayo. Pasteur, un autre élément par rapport à crois seulement. Crois seulement. Eza une expérience, une relation sengeli ko développer mikolo nyonso. Liloba oyambi ya nzambe ezali ya kubomba te na ndako. Ezali liloba ya kubomba te na kati ya kaye na yo. Ezana bato ebele kaye na ye ko kendelo la ya kutika. Vraiment. Bo maloba nyonso ya nzamba yokaka akomaka na kaima azwa kata ya kotanga ngote azwa kata ya kosalela yango te soki akomi kaka esili akozwa susu kaye wana lisusu mukola kokende église mukola kokende namona kata bato liboso ya télévision avandi azokoma pe mateya mais atangaka yango te ayokaka mingi mais asalelaka te. Parfois en tant que mosali na nzambe esalaka nga pasi komona ke toteyaka mingi tozomipesa pasi mingi po bato bayoka kasi mingi bayoka kate ayoki abosani eza normal mémoire na yo eza na fonctionnement nango il faut ezo respecter cycle nango naturel mais il faut oyo ozokoma sengeri ozongela yango ozongela na batu ya science balobi la répétition est la mère des sciences. Donc soki ozozongela nde ekofanda na mutu na yo ekofanda na makanisi na yo bongo okobanda kosalela yango. Donc konzima tango ekotaka na kati na biso liloba tango ekotaka ebandaka na mutu. Soki na lobi yango chaque fois batu bazalaka choqué. Na éviter pona nini bazalaka choqué parce que Bible lobeli motema oui motema o Bible lobeli eza motema oyo te pompaka makila.
motema o bible lobeli eza mutu ya kati ba place mususu bible lobi motema eza cerveau na biso. En fait ce qui te comprendre ngwana parce que nous ne pensons pas dans le cœur, nous pensons dans la tête. Tant motema bible so lobela makanisi ya mutu eza na motema na eza motema oyo te, makanisi ya mutu eza na cerveau na donc tant tozwaka information no tozwaka ekota kanana na makanisi na biso na mayele na biso de place to bomba kango de place tonzima kango yango wana tobandaka komituna mituna ebele po place wana eza centre ya ba réflexion et de questionnement ainsi de suite. Eza incrédulité te komituna mutuna likolo ya liloba oyo nzime eza mbomoto na yo ezobunda po esosola pe ekotisa liloba ya nzambe. Donc soki mituna ebele eza malamu ezomema yo ososola lisusu mosika oyo motei oyo alobaki ayokaki te oyo alobaki te tango susu yo esengeli okende mosika koleka place ya sukaki yango wana ozomona mituna ezobima ebele na kati na yo pe molimo santo azomema na satana na nzambe balobelaka biso na makanisi na biso. Donc azomema yo o mituna ba mituna oyo kosunga yo po mutu na mutu ayokaka kolandana na bomo naye ngana koko yoka lokwa mama Loriante pa ko yoka lokola ngai te mutu na mutu azoyoka kolandana na bomo naye eza o eza na kati na yo nde ezobundisa o ezokota ya sika. Donc komona ke na société nyonso eloko nyonso ya sika oyo ezala ebundisa makanano parce que eza na makanisi ba principe système oyo ese vandisami alors o ya sika nyonso il faut subir moi ba choc pour que ezo place na yango. Alors information no sotozui ekoti ekotinda yo omituna ebele o kanesa jusque là ezaka ka information yambi ozoluka ko comprendre yango ozoluka ko vandisa yango na kati na yo na simande o banda ko salela yango wana nde ekokoma bomo na yo ekomi ndambu ya bomo na yo information nyonso yambi ekomi ndambu ya bomo na yo en ce moment là tokokoloba ete konzima evandisa mi na kati na yo ekomi liloba na yo o mandi ko koma lokola eli tango koloba lilobo eza na kati na yo eko produire ba effet lokola mosali ya nzambe nyonso lokola mwana ya nzambe nyonso azali na makoki ya koloba kobimisa liloba ya nzambe pe ekokisama. Yango wana balakisi biso eli ya lokola moko ya bavanzi ya Galade moko ya bavanzi ya mokele. Jacques azali ko expliquer alobi eli azalaki mutu lokola yo na ngai kasi asambelaki et pourtant awa tomoni eli alobi kaka ye kuna lobi asambelaki pe asambelaki makasi asambelaki mingi asambelaki na molende pour que mbula ebeta te na sima asambeli makasi pour que mbula ebeta pe yango ekokisamaki. Donc soki biso pe tomipesi na kovandisa relation na biso na nzambe kovandisa liloba na nzambe na kati na biso tokomona ete ekokokisama eloko biso tosalaka te mingi ezalaka soko zwi liloba ya nzambe ovandisi yango yo po ovandi obandi kozele kokisama liloba nzambe kokisama kabongo te nalobaka mwa mingi soki tango oyambi liloba nzambe tango zwi prophétie tango zwi promesse tango zwi une déclaration de bénédiction tango yambi liloba moko na ce moment wana nde okomi na argument pour na prière na yo aya wana nde prière il faut banda wana nde faut banda kosambela nzambe na yamba ki liloba na yo mosali na yo alobaki nzambe na tanga ki liloba na yo nzambe bateyaki olobelaki ngai boy nzambe tindaki mosali na yo alobaki boy eza liloba na yo pona nzambe pona yo eza liloba ya nzambe oyo ayaki komema yango azaka ka mosali ya nzambe oyo amemaki eza liloba ya nzambe pe esengeli ozongisa yango liloba epai na ye po nzambe akokisa yango po mutu akokisaka liloba ya nzambe ezaka ka nzambe yo moko mutu moko te. Voilà Maneko, ça c'est un deuxième élément très capital par rapport à la relation nabiso avec la parole de Dieu. Agenda de la prédication. Babikaye kokota lola me yomoko tamususo kotika la po ozoko makaka mais tu n'arrives pas à méditer ce que tu écris. En tout cas Baneko tozoko bala magazine la voix prophétique ou tozoke malembe pour na kochuter na mokona lelo alors crois seulement des sujets ya monene oyo tozali kolobela parce qu'on habite un élément sous ce tikali avant que tozwa conclusion pe kokota na makamo sous ba élément esa ebele toko kolobela yango boete esa sujet tozo préparer pour que tolobela yango na année oyo zo banda. Donc
ba élément isa ebele. Okay. Donc na kati ya c'est à cause ya konzema nde tosambelaka. Et soki tozosambela donc esengeli tozela pe makambo tozosenga epa ya Nzambe ekokisama. Mingi basambelaka kasi bazwaka temps ya kozela te ekokisama. Osambeli Nzambe pesanga mwana okepa nganga. Ozeli te Nzambe pesa yo mwana. Okay. Osambeli namona kinte komoko azosambela pona libala sima alobia mbule pusane akekoluka mwande komususu mboto bota kaka omoni ya Jesu kende ozeli te Nzambe pesa yo. Okay. Eza libala osenki pa Nzambe zwa temps ya kozela. C'est vrai que yo ozotala temps Nzambe pasa na manière na ya komona. Ye paso tala ya ye makamususu ta mususu eza obongami nano te pona libala. Oyo pesa solo mususu. Eza na bato ebela so sambela pona libala mais abongami te pona libala. Parce que tokanisaka libala eza cérémonie. Libala ebandaka après cérémonie. Donc osambeli mi bongisa pe pona libala. Nzambe azobongisa yo po okota obanda kolela te tongo po kwa obanda konyoka matete po zala na kimia o vivre lipamboli ya Nzambe na kati ya libala. Donc sango ozozela po Nzambe pesa yo eloko ya malamu o ebongi na yo. Nzambe kopesa te eloko eko ya kobebisa yo lisusu eko ya kotungisa yo lisusu. Non. Donc que tozosambela tozala na motema ya kozela po liloba ya Nzambe ekokisamaka. Nzambe akokisaka kaka liloba naye. Esengeli tozala na motema ya kozela ete Nzambe akokisa. Soko tangi ao komona ke Eli alobi pe oyo alobi ekokisami. Nzambe atinze nano akende kofanda na Torah ya Kerit. Place yonini alie bakorbo azomemela ebilei. Azomela maya Torah. Tango esila ebisiege ordonné à une veuve de te nourrir là-bas na Sarepta kende kuna. Alors que Nzamba yebisi veuve wana eloko te. Vraiment. Tangu ya komi bakutani à l'entrée de la ville. Epse pesanga maya pesi maya. Après o pesanga biloko nali alobi ngana sana mwa farine muke. Oh non. Kende kuzosa nanu pona ngai. Soki zaki lelo yo vraiment balingaki babanga mabanga na entrée. Mais ye alobi mbo ayoki liloba ya Nzambe. Eli ayebisi car ainsi parle l'Éternel ekosi la te jusqu'à ekozala na yo na mwana jusqu'à ce que abondance ekozonga na mboka pe ayoki atosi ake asaleli Elia d'abord aliena mais a constaté que tango Elia asali pona Elia esiri te azongi asali susu pona ye esiri pete asali pona mwana na ye esiri te pe Bible lobi pendant longtemps ye na famille na ye na Elia bazangaki ya kolia te timbule zongaki. Okay. Pona nini kotosa atie liloba na misala. Okay. Tango ayoki liloba non seulement ayambi yango mais atie yango pe na misala. Biso to yoka kato yambi to tiki yango ndengo wana. Alors to kokozela eko kisamate. Eko kokisama soki to tie yango na misala to sengeli ko yamba ko vandisa kobanda kosambela na yango po yango ndezo matisa relation na biso na Nzambe pe kosalela yango. Voilà, Baneko Balandi, en tout cas, c'est quelque chose qui est très important lorsque tu crois. Et ça n'attend paix, il y a patience, oyo, et sengeli, ozalanango. Je crois ces trois éléments, et ça très capital, pe kosungayo, ozali kolanda magazine, la voix prophétique. Alors, thème oyo, tozali kolobela, lelo na plateau nabiso, et zali thème d'une grande activité que pasteur Alexandre Aïdini Lunga zali kobongisa, pasteur Alexandre Kokolobela déjà thème oyo tozoko talango na 40 jours de prière. 40 jours de prière, croix seulement. Ouais. Tezo banda le 23 juillet et aussi là le 3 septembre. Et ça thème monene tokozala wana mikonyo so de lundi à vendredi de 17h à 19h30. Mais dimanche, kozala na tongo de 7h30 à 10h. Donc, tokozala wana na mabondeli, na enseignement, tokoyoka na molai, croix seulement, tokobondela pona ba malade, tokobondela pona ba o nyonso bazana ba problème ya ndenge nyonso ndima kaka. Pe Nzambe akosala. Voilà, adresse, église et tout comme ça. Église, c'est ça na Mongafula, na deuxième triangle ya Mama Mobutu
avenue Lutete numéro 14 dès que vous na deuxième triangle on a déjà panneau à l'église et ça on a na affiche va comme croix seulement. Ezaki révélation pensée pour nos kolobaka croix seulement. Qu'est-ce que vous avez constaté dans la saison oyo pour que tokota na croix seulement? Croix seulement ezalaki révélation nazwaki tant mingi ya mabondeli na tango ya confinement. Église ebandi au fait après confinement. Okay. Na tango ya confinement nde nabondelaki mingi nazalaki nayokaki nzambe mingi na tango wana nzambe alobelaki nga mingi likolo ya mateya oyo na sengelaki kobanda kobongisa pe nabongisaki mateya ebele na publiaki pe balivre ebele na tango wana. Okay. Donc nabongisaki yango na lolenge wana tango lingome bandinde tokoye kobondela na bandeko nzamba sungi biso na ndenge ya ko classer enseignement ko banda moko sima ya mususu tosalaki nanu enseignement pendant 5 ans. Donc nde yango tozokende to bandaki na au commencement Dieu et puis la communion avec l'esprit siko toke dans croix seulement. Voilà, croix seulement, c'est vraiment une révélation, un message que Dieu a donné et surtout pour notre temps oyo parce que ma kambo belé zo comme la biso na mboka oyo ba problème et zo leke la biso en tout cas pe zo comme la biso na tango oyo tozali vraiment nzambe alola asunga biso pezwa rendez-vous nengo moni na affiche ndenge toti kola kisana bino pene mosena nzambe awuti koloba affiche ya mwana eza na écran na bino bozali komona ba détails par rapport à ce grand séminaire. Je crois toujours qu'il est déjà pour terminer notre magazine Mosena Nzambo Kobondela pour na bande konyonso balandi magazine ya mokolo na lelo. Tokobondela kasi sima liboso na bondela mwa liloba moke makambo ezali koleka ebele na tango na biso eza pe makambo oyo Bible prévoyaki. Okay. Eza kaka liloba nzambe ezali kokokisama nayebi basali ya nzambe basali boye église esali sebo eza makambo oyo nzambe yemo kwa bongisaki makambo yango ezali kokokisama ndengo wana kasi yo soki olingi obikisa bomoi na yo soki olingi osisa ba problème na yo ekosila te na kolanda makambo nyonso ebandi ezali koleka na mokili maka problème na yo ekosila na relation na yo na nzambe kotala oyo bamisusu bazosala te yo bongisa bomoi na yo liboso ya nzambe nzamba kotambola na yo na lolenge oyo yo ozomi présenter liboso nae. Tobondele. Éternel notre Dieu, nous te bénissons pour ta grâce, nous te bénissons pour ce moment, nous te bénissons pour ta parole, comme la Bible dit, allez prêcher et dites que le royaume des cieux est proche, mais guérissez les malades. Tonzime lilobanayo eteyami, tonzime ete lilobanayo esengeli elandana na bikamwa na lobiko na nyonso ya molamu oyo ekoki kokisama na bomo na biso ndeko oyo alandi biso azali maladi nzambe bikisa ye yo yebi esika azali ndeko oyo alandi biso azana problème nzambe silisa problème na ye ezali tangu susu problème ya mbongo tangu susu problème ya ndako tangu susu problème ya maladi tangu susu kimia ezate na libota tangu susu boyokani ezate na kati na libala nzambe kende ko visiter moto na moto kolandana na bomo na ye kolandana na foi na ye visiter pepe sa solution na likambo na ye na kombo na ye solongo na molimo santo to bondeli amen. Amen. Merci pasteur Alexandre. Merci, pour la disponibilité Maman na bino. Merci Nabino Nyonso Bolanaki magazine La Voix prophétique ya mokona lelo vraiment tika nzamba lola a pambola Bino Nyonso de Lobaka. Prenez rendez-vous toujours chaque lundi 18h30, mercredi 15h05, vendredi 19h juste puis dimanche 10h25 pour Nakolanda votre magazine La Voix prophétique. Que Dieu vous bénisse.